Nalelaka mabe so naomona boulot ezokufa. Nalelaka mabe. Baboma boulot, eloko eboma boulot na biso en dehors ya tozangi baproducteur, eza sentiment. Sentiment moko boye, omona fan akobenga kolo moto asiti moko, ayebisi ye kotyaka kingandi te, biso osepela na biso na ye te. Na chiki soki abiki no papa, ngai na kosala théâtre, soki susi nanga ezaki ah, théâtre nini osala mpo so ayebani te na théâtre oyo zala na nkombo oyoka mwa elengi ya théâtre. Eza beaucoup des artistes ba meilleur bana ina oyo bafuti bango minerval, banini babimisa bango, eza très œuvre esprit 5 idées. Soki bisinga asalelanga 5 gag, 5 idées na kati ya gag isusu naa na besoin bato baseka. E, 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 mama na ngai e, fongola matoi oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esala 15 ans, 20 ans, esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami, somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo e na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso. E kobanga te, yo moto osala 15 a 20 ans tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo, e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: plus 44 74 24 025 437. Balapa. Vous aimez nos services, merci de nous faire confiance na compte ya émission na bino dans des acteurs. Tolingaki lelo tosolola na ndeko mobali moko aza comédien, président akota sala asala asala asala. Lelo tokomi kodécouvrir ye trop na banzonzingi et tout. Après un moment, mikolo vague ye plus ya bagag. Bobengaki biso toyamba ye. Lui, c'est qui? L'homme de fufu. Oyo minute akomi kose démarquer, akomi changer mwa bafacette, omona sepesi bino sans fufu. Donc tout ça, tout ça, c'est juste mpona kopromouvoir baartiste na biso, kolakisa bino que bazalaka na bango na makambo babranche ebele ya kosala bino plaisir. Je suis avec Modero Tutokani. Bonjour. Bonjour Fana. Boni mosala, boni nyonso, ça fait longtemps. Tanga plein boulot, sauf kaka baconfinement tozorépété te, mais par la grâce de Dieu tozotourner quand même, parce que biso tovandi na bapale maa trop. Mais bino ndema barépétition nde okatakata na bino? Oui, tokata barépétition. Nzingi kaka ndeti na ndeti. Wa tosangani kaka distance ya 1 mètre, otourne choix te. Tu eza te. Alors papa Modero, j'aimerais que tosola mwa vite po tozwa na moma mosala. Oyebisa biso nanu analyse nini osala na théâtre ya lelo, vu que tokomomona yango baclash trop, bandeko na bino, baleki na bino, bana na bino bazomema makambo na bango plus na baréseaux sociaux. Réaction na yo soit analyse noki ozala nini par rapport à wana? Ah bon, vie ya bavedette ezalaka boye, vie ya bavedette ezalaka boye, mais sauf qu'il faut tozalaka prudent. L'homme prudent voit le mal de loin. Alors faut tozalaka prudent mpo tomonaka mabe na mosika. Voilà quoi. Voilà. Alors tolali, tolamuki, tomoni bacomédien bokomi kotika biso, bozotika, bozotika, bozotika nde lelo oyo mabe eza sikoyo ke non, bozalaka même na bamécène, bato basoutenaka bino et tout, mais so motu moko are na ye ekoki akiti na train, tolobaka liwo eza nzela motu nyonso, soit ndeko moko ya comédien abeli, ezala kaka mbongo eza te, mais yango olota mosusu banda otanga komba prêtre moko par exemple. Non. Eza nini? Tika kokondane baprêtre. Ah. Moi nga nazokondane biso moko d'abord. Okondane baprêtre mpo ani bambula boni tosali na bathéâtre, tozalanga soit disant toza na balisanga oyo tobengi association. Na association wana tokenda kosala nini? Hmm? L'association vit que la cotisation. Hein? Toza combien des artistes? Epanza bino nayoka. Mais tokoévolue te, tokobetaka lisolo ke banigéria baleki biso. Or il faut tozala na association oyo eza na cotisation. Là tokovivre, tokobeyela bato te. Toza combien des artistes? Ata tolobi ke non, par mois topiaka 1000 francs, je pense que 200 000 francs ekobanda oya par mois. Oui, oza na association, non? Oui, naza na association ya les dynamiques des artistes et culturels. Oh, wana ya wapi? Les dynamiques des artistes et culturels ya Congo. Ah. Naza na association. Mpona ANTPC okotana? Si, na NTPC nazalaki, nazala directeur financier. Mais makanisi wana, olobi ke non, association vivra, je sais que vivra na bacotisation, mais yo mposa moko ya ANTPC, pourquoi ne pas donner idée wana na ANTPC? Mais voilà pourquoi ke nazo Aboyaka. Yango, voilà pourquoi ke nazoyebi biso ke non, tika dynamique des artistes et culturels ebima. Baassociation d'ailleurs ebotami ebele. But na biso eza nini? Topromouvoir art oyo. So but na biso ezaki tosalaka cotisation po so moto abeli totraitaka, soki moto akufi tokundaka, mais tozosala na eloko te. Baguerre d'esprit ekomi kango, eleki kango na mbongo. Te, wana tozosala eloko te. Tobunda nde tobimisa art oyo na kito. Est ce que bana biso bakosala théâtre? Po tose poza baquestion wana: est ce que bana biso bakosala théâtre? Bana biso mpo basala théâtre, biso moko faut totika théâtre yango na état moko boye. Batongeli biso baindustrie cinématographique, bapesi biso baespace ya batournage. Comédien azozwa mpe salaire ya 5000 $, mpo soki mboka etie 1 million par exemple de dollars, 5 modero azwa 5000 $ na production ya 1 million. Boleki To mpe 10 000 ebele dollars. Pollution, baartiste Mais bazobota. non, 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 bongo bato nyonso to batourne film, film ezalaka bongo te. Me bandeko Nigéria, tomonaka mpe film mosusu, motu kingandi aza te. Même na groupe sala kutu, naomonaka théâtre mosusu mpe kingandi aza te. Mais bino so so gouvernement yo osimba ekomaka plus coin opo de ezala molise yango bokekeke paka bango kambaki. Te, basala bongo te. Bakobenga biso soki likambo ya bongo ekosalama un jour na mboka na biso. Bakobenga toutes les associations eye bazwi ata 5 5 5 na bagroupe bongo nde tomarche, totambola mpo mutu nyonso, tous les artistes nyonso asepela avivre na komba oyo biso tozosalaka. Un jour batonga baindustrie cinématographique na mboka na biso. Mais tomonaka plus so baartiste comédien bondi kaka organisation eloko moko boye, mbutu moto ekotaka. Entre autres, oza parmi bato oyo bazalaki bacandidat ya présidence ya makambo ya ANTPC. Presque todécouvrir ke motu boye mpe afingaka mokolo, motu boye mpe afingaka collègue, motu boye mpe aboyaka motu par rapport. Nga souci na nga ezalaki totombola art. Soki Saisa abimaki président, c'est bon. Soki Rock Mokabela Bodo abimaki président, c'est bon. Mais tobimi président mpo ani tozo koenvie nini? N'est-ce pas ke bana na biso lobi basala théâtre? So tozo koenvie bana na biso lobi basala théâtre, c'est-à-dire toza wana mpona kotombola art oyo okende liboso. So okoti na bainternet, otala bacompte bancaire bainiedo ganga. Biso olobaki toloki bona mosala par rapport à quoi? Mosala egangaka na baœuvre. Mais bino botourne ebele neti bokoma na système ya bagage. Tozotourne ebele, mais tozotourne nini? Tozotourne ebele, bien sûr. Tozotourne nini? Est ce que kokende mpe festival moko boye ya cinéma? Parce que tokomi nde yango wana, neti yo oza na bafilm okotisaka, no? Mais si, mais choix eza te. Na minute, vous produisez plus, boproduise mpona idée nini? Mpona ka bainternet batalaki? Tozoproduise mpona bainternet batalaki. Esili. Tozoproduise mpo tozwa quelque chose bana balia. Tozoproduise peut-être le mosuku mpo lobi mpe mpo likambo yango soki esimbi, soki mpo oza na nkombo te, okozalaka okorate mpe trait yango le mosuku mpo nkombo ezalaka. Or, c'est pas ça. Baœuvre na bino nde moto esalaki même baoyo bafestival batala bino na ndenge ya mosika baya. Soki bokomi produire ka makambo à la va vite, vous pensez Est-ce que vraiment que culture ya mboka na est-ce que biso toza na baproducteur? Tobe yango production, bon, tobe yango production, mais est-ce que toza na baproducteur? Ntango nazoyebi biso ke baproducteur baya, nazobenga, naobenga babailleur de fonds. Ntango nazoba noke non, il songa nasali neti lelo tota bafilm tosala, réalisateur aza te, un bon metteur en scène aza te. Bino mo bokoma nyonso. Bato bakoma nyonso, mais ngai nazoyebi biso ke ngai professeur vie diam na RTNC, naza formé na réalisation e ngai so nakomi scénario vie dan natala yango ya komikumbisa te. Naza un bon réalisateur, un bon metteur en scène, un bon scénariste. Yango bimisa plus ka bana lemba par Par, rapport non, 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 par la grâce de Dieu, lelo oyebisa mutu, mutu ayebi soki no mona président groupe bakomi réalisateur ye, otikela nino ata caméraman, bokoma ata caméraman mpo oyeni peut-être non. Est ce que ayebi no mosala réel? Qu'est-ce que la réalisation? Réalisation, c'est la concrétisation. Un réalisateur, c'est un patron ya film. Ye moto atiaka coupe na action, ye nde moto achangeaka baprise ya caméra. Est ce que bato basalaka yango? Nga nasali mosala oyo po ye nde moto ayebi ke non, coupe soit prise oyo. Ok, insert oyo. Soit insert eloko oyo momona bakomi réalisateur, motu moko asali mosala oyo wana te. Omona film eta gadi banda bafilmaki banda ebandaki eloko eza émission. Désolé, donc tozosala bongo mpo baproducteur baza te. Mais bino bokonga producteur, tokomona neti ye baza na chaîne na ye, ye kuna na chaîne na ye, bosali moko parce que baproducteur baza te. Il faut au moins kopesa baœuvre oyo eza, voilà, parce que bomibenga bokomi kos'autoproduire déjà, à Toza dire. Baproducteur te. Donc odébrouille ka. Tozodébrouille, toa badébrouillard, toa badébrouillard. Ngai naosala appel moko boye: lobi artiste asepela un jour na mosala asalaka. Donc ba toza bainutile te, toza bena bautile. So batali biso mpena miso, baolela biso, mpo soki babisi 1 million, babi bateka ata CD moko 1 dollar, 80 millions Wana faut d'habitants. Matière ya malongo ezala na kati ya CD yango mpe. Si si, il faut mosala esalama, tournage esalama te keno brrr. Tozotourne na banorme, totourne na banorme. So otala film ya mondele, omona idée de scénario Kingandi, mise en scène Kingandi, réel. Biso so otala bafilm na biso, omona idée de Patron. Donc, Patron. Bizarre, bizarre. Parce que bose corrigeaka te keno moi elo moi ya mabe. Mama, moto azo Bino baza badoyen na mosala oyo. Moto azoyeba ke nga yo ke yebiseke yo te, oluka bobeba na pamba. Or vraiment. Et arriva déjà, il arriva que comédien moko soit corriger na apporter correction à bungeli yo en étant Mais non, nga nga non, parce que na sagesse nayebi ndeni na olobela yo mpo osilika te. Mais le mosusu eza intérêt na yo moko. Nga non, nga nayebi nga, je me vante pas. Natya président Elombe na scène, natya président Esobe na scène, natya président Bidelo na scène, natya na Lufar na scène, natya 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 Mbalusombo na scène, natya bato ebele na scène. Nga à l'époque ya bacd, un bon metteur en scène par la grâce de Dieu. Ouais, donc nga mpenza théâtre yesu falon. Nga kenda casting na ina film a félicité mindele na mindele, réalisateur français, producteur sénégalais, bacaméraman barusse, mindele na kati ya salle babima nanga loboko awa. Baprofesseur ya ina bakocomprendre te, baotuna so naleka kuna. Donc nalela mabe so naomona bulo ezokufa, nalela. Baboma bulo, eloko eboma bulo na biso en dehors ya tozangi baproducteur, eza sentiment. Sentiment moko boye, omona fan akobenga kolo moto asiti moko, ayebisi: "Kotiaka Kingandi te, biso osepela na biso na ye te." Kolo site babangini bafan, atie Kingandi te. Yango le problème, le problème est là, c'est ça. Yango moto eboma botya casting ezalaka te ya malonga. Donc place oyo efale batya Modero, batya yango Kingandi. Déjà mpe arrivé film mo baproposaki yo, omoni ke non, yo su te, ekomi motu mosusu. Tiana papa odérange biso fort, hein? Ah. C'est bon. Déjà mpe arriva film moko batia yo, oye mpe bacontactaki mpona film wana, bachange komi acteur mosusu. Nayebi te. Oh, ya mosala obendango. Nayebi te, nayebi te. Peut-être mpe arrivaki place ya motu mosusu mpe babenga. Donc oyebi na bosanti mpena kino ah ah, babengi yo na cafouillage, le biso motu wana afauche bango na kidiba mpe babengi yo koma motu wana e. Donc wana nde. Non, ngai ecréeraki te. Ngai naosala mosala na ngai, nasali mosala na ngai, nasilisi mpe ngai na ngai nakei. Mais entre bino na bino mpe kofuta mpe ezala nango. Ouais, tofutanaka, toza na choix te, tofutanaka, tofutana oyo tokoma kofutana wana, tofutanaka. Moke moke ezokende. Tofutanaka. Na analyse ya théâtre lelo, Modero, ondima mwana nyonso ya théâtre? Na lelo na ondima te, mpo yango moi nazobunda mpona ndima kaka na choix te. Ngai asali yango ndeni mpe esimbi par la grâce de Dieu. Aotanga chiki soki abiki no papa, ngai na kosala théâtre. So susi nanga ezaki ah, théâtre nini osala? Mpo so oyebani te na théâtre oyo, zala na nkombo oyoka mwa elengi ya théâtre. Non, ça c'est vrai. Il y a beaucoup des artistes ba meilleurs bana ina oyo bafuteli bango minerval, banani babimisa bango? Bino mo bokenda kozwa bango te, boconsulte bango te. Te, bafanatike oyoka bafanatike bakoma na bashika, yebi mutu te. Mais na tour na biso bazokoma oblige bino bato, bango oblige bato bakolo basityaki ngani, botyaki ngani, bazocontribue na koboma bulo oyo lelo ekomi bagag. Film elongwe, bagag yango mpe tobenga yango na banorme te, mpo gag esalaka 1 minute 30 secondes, 15 minutes eza film déjà, wana eza gag susu te. Donc eloko mo boye na tokoma kosala yango, tika tosala yango mpo yango eza na page. So natelemi yango na olia wapi? Bizarre, bafilm eza te. So bagag yango cachet nango eza nde moko na ya bafilm? Non, oh, gag. Gag eza plus difficile que film. Film eza idée moko. Ngai idée moko nakobimisa ata 2000 tableau. Kaka nga moko nazala voloton en commun. Mais gag eza so na bobisi nga salela nga 5 gag eza 5 idées. Eza très œuvre esprit. 5 idées. So bisi nga salela nga 5 gag, 5 idées. Na kati ya gag isusu na na besoin bato baseka. Oui. So obika ke olinga Oh. mwana na minute oyo asala théâtre lelo te, bake théâtre lelo eza théâtre moko mbilinga mbilinga. Ma copine Tete Londo, Tete Yondo depuis Paris, je Ouais, te Tete salue. Yondo, hein, Tete Yondo Sharufa. Nayebisi Oh, yo. oh, vieux na yo, hein, vieux na yo ye yo. Hein, leka ya Charlie Mboyo pasta, leka Jean-Paul Yondo. Nayebisi Hein, yo. leka Chantal Yondo. Eh. Hein, donc leka ya Roger Yondo. Hein, leka ya Yokasi Yondo. Ah là là. Hein, Tete Sharufa. Osenti wana sikoyo batalemba. Monde obimi na Eh, obama. Voilà ba yani propre. OK. Voilà ba yani propre. Par rapport à Sonas. D'accord. Voilà Jean-Paul Voilà. Yondo na Sonas, master na ngai. Voilà. Eh. Obi makambo ke mwana no olinga te, po olinga quand même mwana no ya mwasi ba comédien bala ye, soit mwana no ya mobali abala actrice comédienne. Bon, bolingo ba en tout cas na likambo ya bolingo. Te, motu moko mpena comédien moko oyebi mpena boyebani siko abala mwana oyo. Soki aye na baaventure te, bona osali soki mwana mpe alingi nga, soki na osuka wana boso napesi conseil, bayoki te, désolé. Voilà, rapidement, eloko nyonso déploré na théâtre lelo? Théâtre lelo ezosalama mpena na banorme te. Oyo to Ezosalama na banorme te. Tokomotya bato na bacasting mpo motu na nga. Donc voilà, tozoboma mosala, mosala ekufa. Alors moi, conseil moko rapidement na bajeune. Tolingana banso mpo tosala force, tobimisa théâtre oyo na ghetto, tozalana na Banda bando confiance. ghetto pa ata Nga na kolemba koloba te. 2015 bobima na ghetto, 2016 Nga na bobima na kolemba te. ghetto. Na kolemba te, eza travail na ngai, fo nasala yango wana. Oyo nazoba Nzambe ekobomanga te. Namona batongi baindustrie cinématographique. Hein, Eric Bokoli, nga na kolemba te. Hein, nga na kolemba te. Emi putu engambe babi mpo omela mwa eloko ya bien na Mbandaka. Gisile Mosese Ige Yonga, hein, Ove Ngwanza, nazobunda toujours art oyo ebima na ghetto. Prince Ngelezo, Le jeune patron na Paris, nga nazobunda toujours art oyo ebima na ghetto. Ange Bola, donc nazobunda toujours art oyo ebima na ghetto. Ebima na ghetto. Donc, Alors voilà. na batemps passé, bobanda oloba plus balinganaka te, bolinganaka te, bolinganaka te, ti ekomi mpena oyo baka tokoyeba bango na misala na bango. E obwakeli ye maladi kuna, basimbi mbasu kuna, batie poison, oyokango quand même, no obwakeli pese ya Mpona mode. Babwakelinga te. Soki mpe Yo babwakaka babwakela pe yo te, soki babwakaka, baye bakutana mpenza na Jésus Christ de Nazareth. Ya yo. Eh, blague te, blague te mpenza. Donc nayebi si oyo mpenza bamonaka mpenza ye Jésus Christ de Bino Nazareth. bino Leader de mikolo nde tout pouvoir. bokocombattre sikoyo Leader de toute bagénération. puissance, jamais oyo okutana na bango. Obikisi na Lianza, ba bapeti oyo naliaka na bango chaque jour, Obikisi, Lianza, mayonnaise cuke na ngai lopoto junior. Donc nazalaka na bango chaque jour, Lianza na Mobikisi. Yo obanga te ke no mabe mosusu komanke respect, soit bakisi ekoti na kati? Yamode. Tala, moni Lianza alaki. Mon Seigneur. Lianza, nga nabeti Njili en tout cas. Obi. Nake pale na Njili. Ah, pona nini? Eh. Vraiment. Donc voilà, Falone, Shima Bilala. Ovandaka na bango Réseaux sociaux. normal? Donc wana baleki na nga, omoni nazalaka na bango, naliaka na bango, nga azala likambo na motu te. Bapiero Ndombasi, bapetio basalaka mosala très bien. Gesho Spon Good. Mais Baokola bakotraite mwana yo. baartiste comédien, bango bazodétruire bafoyer ya bato. Ape ezalaki bacomédienne balobesa mabala, mais komi sikoyo ya basi nde kote na bino avie ndenge obi ozalaka na bapetite, bapetite nde bango oyebisa bacouple ebele na niveau ya poto. Non, je ne crois pas. Le mosusu balobela bango kaka mpo bapeti babimi na basuccès na bango mpe yango. Le mosusu balobela bango. Donc tolingana, tozala bomoko, totombola awa ebima na ghetto, voilà. Bango bajuger bino bato ya kisi, surtout Modero. Bamobikisi na Lianza, eloko bazoyebisanga yango, babi: "Vieux, ah, na mosika tonomona bato ya kisi ya danger." Ntango bakusa pembeni na ngai, nayebi nalakisi bango 1 Josué 8: "Ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta Point de bouche." ta bouche, oui. Nalakisi bango yango, voilà. Bacomprendre ke makambo eza mama. Voilà. Oh là là. Alors, merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup. Ah, Modero, Toto Kani, ça a été un plaisir. Au fait, ça fait plaisir lorsque Tomonaka quand même baartiste na biso bakoyebisaka biso bavérité, baveri veri, ça fait vraiment plaisir. Je vous aime beaucoup. C'était un petit moment avec Modero Totokani. Je salue René Kabasele de Bruxelles, natalaka mpe bakote ya ba wana azalaka son excellence, hein, René Kabasele de Bruxelles. Namoni voilà, ma copine Tete Yondo, Tete Yondo, ma copine depuis la France. Voilà, baya ngai ya o confinement, o confinement te, tozalaka toujours ensemble. Mami Kangoudi par rapport à nyonso, donc dans le bon. Et je salue également Wivine, la maman de Samantha. Wivine, la maman de Samantha, yo mpe ozalaka awa depuis les États-Unis. Restez toujours connectés sur Nouvelle Tendance. En tout cas, je salue la grande équipe technique, Lianza, merci pour l'assistance de mon pic ici également. Je vous aime beaucoup. Ça fait esalaka mwa bien moko boye ke non, osala mosala na bango, okutani mpe na batournage, mwa estime moko boye wana. Falon Bitodi na biso, tokolemba te. Baartiste na biso baza wana mpona kosala biso plaisir. Soki toyoki mwa ningu ningu oyo Modero asali boye, akibi Kinshasa, oyo bazolukise, baosala nini, tosala effort ya kokita vraiment na terrain, totikaka pena plateau po topesa bino, pardon, bainformation à temps réel. Restez toujours connectés sur Nouvelle Tendance. Merci à Gédéon, merci à Jordan, merci au coaching malgré de loin, il y a Alain Délé. Encore une fois, big dédicace à René Cabasele de Bruxelles. Bye bye.